Bokangami ya Congo-Brazzaville bokokoba kino le 15 mai. President Denis Sassou Nguesso asakoli ete etat d'urgence ekobakisama mikolo 15 yambo mbulamatari ebanda kotala ndenge nini koyeba kofungola misala. Bakeli mibeko to ba parlementaires basiliki na Congo-Brazzaville mpo ba forces de l'ordre bazali kopasola mikanda epesi bango ndingisa ya kotambola tango eye ya etat d'urgence. Mokambi ya Senat Pierre Ngolo apameli mbulamatari na likita ya parlement. Uto le 1er mai, bavandi ya Lualaba na ekolo Congo democratique basengeli kobondela mingi mpo na sanza 2 na ntina ya kotelemisa coronavirus ya sika. Mokambi ya etuka eye asangisaki bakambi ya biyamba mpo na yango. Paris Saint-Germain elongi championnat ya football ya France ya ligue ya yambo. Championnat ekatani mpo na COVID-19.